Ndako ekomi ngai zamba ndangi. Kongo bololo. Sinda, citronelle, citron, et tangawis, ba désinfectant. Donc awa eza ya koyinda. Corona, corona. Ha. Otamboli na yo me awa omoni osuki awa donc osuki ndako ekomi zamba awa obika te awa obika te les enfants eh? bomela nini bomela nini ya kotumula totumuli ya komela eh. corona nayebisi yo obomisi na bamalaria bato bavandaki na bango corona oye koluka nini na mokili tozali awa tozalaka na bamalaria na biso moko boye tomesana tose confidentialisa bakoma bapire me yo lelo ye obomisi tala na baskaris bakokufa corona okotika eloko te na nzoto obo malaria moto abomisi yo ndeko na yo corona nga namelaka su kongo bololo te bololo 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 bana oyo nyonso boomona oyo bazokoma bololo bazokoma bololo nga bololo mama na bango bololo donc veut dire meme kutu ata ondoki olingi oya omeka okokuta nde bolo okolia ngadiadia nayebisi yo tozokoma bololo makili ezokoma ngadiadia eh, mai ya miso ezokoma makasu bololo corona malaria typhoïde diabète bino maladi oyo bozalakazalaka na bino amibe bino bato bovandaka na bino na nzoto biso te bobima bokende kolanda ndeko na bino corona ye moto abomisi bino ndako ekokoma boye ndako ya moto ese ngai naza koko ngai na age na nga jeune boye ndeko koma ngai lokola ndako ya koko ntimba koko bantiela na zozo eh? bololo corona tomibatela bayaya tosokola maboko togarde badistance to evite bafoule tovanda na bandako eza bokono ya solo eza ba jete eza ba jete kongo bololo eza kaka mpo na corona te me na bamalaria babima bakende cu cu toprofite mpe tozwa soin na biso ya banzoto merci.